coucou les gens, mes fans, mes abonnés, Odette Maka, bon exemple mayo. Moi no yo Odette Maka ningi si internet. Nabi sabino bisinga mo wazaifo. Elo ko ningana kaka. On les appelle na tire na biso. Biso ba mama bisinga to zala to ningisa kaka poto message ana. Ko ningisa. Voilà. Ngayo te a fan. Ngayo Odette Maka yo ba ezanga mbongo moko na lisoko a commande. So te na soko na zala na motala. Umona ngoka nde na vanda. Mukona ko telema na la tsa nombre lisoko na nga. Na ndenge zaleni. Na éviter internet et ninga na lisu pour la deuxième fois. Mwana yena makamu na yena ba moto na ye. Babi o na ba moto te ngaza na ba moto te. Moto ka ya Tanzambe, moto likolo, moto Yesu Christ. Moto Yesu Christ kaka. Odette Maka ayelelo na makambu ya bien. Le na ekolobela mingi infection et ya kana nzoto ya mwasi ndengeni. Na lakisa bino parce que tant to lobaka propriété bozo yokate. Suko il faut na lakisa ndengeni bo peto ezalaka o mwasa ye ba komi batela pona ba infection, ba maladie mususu ya biso bana basi. Lo ba papa na nte ba papa bo pe mananu. Lo na lobela kaka ba mama, lo na lobela kaka biso basi, ne mama ngo ezala. Moi, si je change combien de fois par jour? Je change 3 fois. Pourquoi on va changer 3 fois? Parce que toto kaka, moi na bipende na biso na bakati ya toto kaka. Moto ki wana na kati ya slip na kati ya caleçon et puis ça kapé infection. Surtout ceux qui kama kunja no zaka ya obote zaka ya okola. Caleçon ko banaka ko nzuluka. Neti ndenge na zana caleçon asika. Caleçon ya ngolo bateke za yanga ya caleçon ya mukie, caleçon ko kangate. Na ta no caleçon ya liti fo masoke mine le soit na la na ki marka string, na boka marka na string na la tika string de sala ngati. Siko na zana caleçon asika, caleçon ya ngolo. Bon moi na linga mingi couleur rose. Moi c'était linga mingi couleur préférée na ba fan ezalaka rose. Na zana caleçon awa. Na se ya caleçon ko zena ba lusi. Na se ya caleçon na biso awa. Au moins la caleçon à mon modèle ça les est si que c'est bien. Ouais c'est ballon té. Les a venu si ka coton. Na se ya caleçon na biso awa enzuluka kapona nini. Au moins moi ça tandis caleçon na sika na singa plutôt. Bolimbisa. Atandi caleçon na singa na se nango awa eza ya konzuluka po nini poto tokaka. Na se makolo awa totokaka. Pona se makolo eza na parfum te basalelaka. Okola ta pantalon, olati caleçon, olati pantalon, olati bisoso ki manteau, olati so ki nini toto kaka awa na se. Nde caleçon na biso na se ezalaka ya konzuluka. Siko po caleçon na yo nzuluka te. Pe ezala ba fille ebele basalelaka caleçon moko soit ba caleçon na zana ngona ne passé à côté na ngoli suna non ete ebele ba côté na ba caleçon ya kala na ne oil non. Moi salata ka caleçon 1 mois. Pona bopeto okosala ngo soki ebele 1 mois. Il faut tumba. Ba médecin bazo conseiller biso boye ko chanza ka slip na yo air nyonso pona ko kima ba infection. Infection na directement ko pesa mo mobali na facilité. Parce que li dusu na biso na ya bango ezandanya makote. Li dusu na biso za ka munene. Tango ya zo ya kokota mbala mako azozo infection directement. Ndo zo mona médecin azo yebisa biso ezana ba fille mususu azoka gilette oyo akata na ngoma kunza na awa. Tandis que gilette oyo esalima seulement pona okata makiki soit kokata bana manzaka soit kokata manzaka na yo. Bino bato bolingaka te kosalela ba biloko ya banini wana pona kosalela manzaka de gilette oyo osoko fungoli yango na fungoli yango boze esika. Ndenge na fungoli yango boye na moni fi moko na zolekana ayibisinga gilette yango na fungoli ya sika azo palola penda boye mama ata yo moko na gilette oyo ata yo moko esale makate awa na mapeka awa ezana eloko basalela eza kaka big gilette na mapeka na biso yango na fungoli na zana big gilette na mapeka awa monde ngolete makakati akata ka selma na big gilette. Ce qui peut papa aza akoki ko aider pour na kokata. Malgré nga na zana ngote yango.
bomoni moke bakataka awa seulement na biki gilette. Biki gilette basali biso kaka pona kokata mapeka na yo awa tango kosilisa soki osalelaka citron nalobi te ke bino boza mapeka solo te bato bazalaka mwa chunga mapeka wana akoki kozwa citron atie na mapeka na ye awa po eboma basolo mosusu soit poudre soit eloko nini okoki kosalela mpona kodesinfecte mapeka na yo na se na biso awa likolo awa soit na bisika bana mibali bisika bakata ezalaka likolo wana bapoile botabota wana na libolo bakataka wana nga naza na ciseau oyo mais ezalaka mingi petit ciseau mwa bapetit ciseau wana olali mpenza botandami mama okata to papa okata yo bakataka makunza nyonso tu te batikaka mwa quantité ya pelouse soit okoki kosalela crème basalela yango mpe awa crème basalela yango na libolo te mwana mobali aza na facilité ya kosalela crème ni mwana mwasi mingi anaolobela mama papa olali azodame yo azodame oye naokata bapole nanga azodame yo akitisi yango pelouse na se azwi desinfectant ndenge naza na germane awa opakoli osili soki kosokola wana kozala libre kozwelaka crème te ebele basalelaka crème azopakola yango na libolo asisi azwi papier mouchoir alekisi alongoli non crème esalemaka kuna te crème esalemaka awa soki oboyi kosalela neti biki gilette na biso oyo okoki kosalela crème eza mabe te awa na mapeka awa crème eza mabe te eza na film mosusu azalaka tomboli lipeka ne boye ozomona aza na banduta ozomona aza na bambuma awa esalaka mpo wa nini mpo bokataka yango na gilette abotisaka bambuma deja calcule bapapa na biso nde bakata bango mandefu awa omona mwa bambuma esala nini ebima bango sikoyo na mapeka no mpenza awa ozolala olali na mobali otandami boye mapeka na yo awa nyonso bambuma mpe bambuma ngo ya mwindu ya mabe bosala yango bongo pwani bochange na aneo nayebisaki bino aneo eza ya changement tomeka na okochange mpo nalingi babone na nga nyonso bafani na nga nyonso bazala vraiment bien biki gilette esalema mpona awa soki osilisi okoki kosalela citron soki osilisi korase ndenge na sisi korase bo ozwi citron okati obandi konika meme osobimisaka solo mapeka te eza kaka alcool eza kaka mpona kodesinfecte mpona koboya bambuma na biso na esthétique nakotanga baterme na biso ya esthétique awa te eza na baterme tobengelaka yango okoki kodesinfecte mpona citron soit soki oza na citron tokoki kozwa poudre nyonso natangi komba poudre te poudre nyonso okoki kosalela opakoli na yo awa na mapeka na yo osisi ovandi sikoyo mpona biso bana basi na bakaleso nazongi lisusu kaleso ya mwana mwasi na ntongo soko alongoli anikaka yango kozwa te kotia yango na kati ya vase te boye ondisi otie mai te nika kaleso na yo mai ya suka oyo kotandela kaleso ozwi bouchon ya germol bouchon moko ofongoli obwaki orince kaleso na yo otandi na mo wana soki balobi oza na bainfection soit oza na microbe nga na oboya mpo ebi komibatela biloko nyonso ya plastique eloko babengi cantine batiaka yango na moi mpo ebetela moi eboma bainfection cantine ya plastique akangaka infection makasi neti bandeko bafutelaka na bapartement omoni na likolo ndenge batielaka bino mwa espace wana mwa couloir wana mwa espace batielaka bino zwa ata cantine telemisa yango boye abeta moi kaleson ya va ya kolata yango ifo korepase eza take ka ndenge oto ozongo na singa kuna okotisi na ndako ofini yango na bilamba ozwi kaleson bambo olati non kaleson eza eloko ekoki kozala propre na vie ya motu ti akokufaka ezala mwasi to mobali parce que bana mibali bakipa biloko te eza mingi ya biso bamama biso nde bato tokipa kaleson ifo koyeba kobatela kaleson na yo ifo koyeba kosalela yango kozwa kaleson loki eza yango kaleson mwa mbali badekale na bango na balata oyo eza ya biso basi badekale na bango balataka na repase yango kaleson ezwa moto bana mibali mpe bazalaka moni baawa bisika na bango awa na badekale ezalaka ya kobeba ezalaka bashokola boponi masuba basubaka ya suka wana
ezalaka ebebisaka bakaleson mwana mwasi aza soin soki mobali na ye alongoli kaleson trempe yango soki oza fatigué lalisa yango na savon tia mwa savon soki eza ya pembe otie savon soki eza ya bacouleur wana trempe yango kaka na mai parce que kaleson mpe ya noir ebebisaka mpe kaleson ya noir na savon ya poussière ebebisaka ekomisaka yango couleur ya mabe ndulu kaka soki eza ya noir lalisa yango kaka na mai otrempe yango kaka soki eza ya bacouleur boye otie savon ya poussière moke evandi na ntango niki yango okozangisa germol te même aussi ya mwana mobali kozangisa germol te germol esalaka bien kodesinfecte kokimisa omoni totana bakaleso na moi bamicrobe mosusu bamanyama moko mike mike bayaka komatela germol akimisaka ntango korepasse yaya okozala vraiment desite libolo ntango mpenza papa oyo okota oyoka mpenza mpimbo ntango obongisa bakalesono to oyo opesa mwa mobali bato masebe na monoko akota asise libolo aoyoka masolo akota asise libolo akoma oyoka mokusa na bakwen akota asise libolo aoyoka solo ya mabe mpo anini yo moko mwasi ozomibatela te to se protéger na microbe eloko babengi infection. Je crois que bolanda nga ndenge na bandaki na yebisi bino infection ya mwana mwasi eyaka mingi ya partie ya sili à partir ya kaleson no soki eza mabe ezala kaleson mosusu okosimbi yango na basi oyoka yango makasi okoloka linyuka pwani ye nikakaka aliki kaba ozuka mai wana tandi atie neti bato baza na appartement atie yango kaba lobi lisusu na ntongo ayokende mosala alati voilà protège silipe esungaka biso omoni biso bana basi ntango tosubaka masuba esila ya nyonso te mwa matanga etikalaka na ebebiselaka biso mpe kaleson soki otie protège na yo wana protège silipi wana matanga wana ezokwea likolo ya protège na yo mwa kaleson na yo ebeba eza te même aussi ozokende kotumba kaleson ozomona kaka kaleson eza bien kaleson eza sika kaleson eza kitoko mpo anini baprotège na biso ndela facilité ti ndela se mambo ebele biso kaka nde tokopesa makambo nyonso tupasi mambo apasi eza te na bato bakendaka mosala toute la journée otiaka protège na yo soki oli na ntango no otie protège na yo olati kaleson na yo normal okende mosala ntango okozonga meme osi olongoli kaleson no olalisi yango ata boye ezala problème te mais soki otie protège te masuba kosuba pendant la journée wana ezotanga tete na kaleson ebebisa déjà kaleson ntango oyaka kolongoli kaleson bamisu mpe alalaka nango alongoli epe te alalika bongo lobi na ntango asokoli mpe kakakaka aboki kaka na nsima bongo biloko na yo moko ya njoto ya po nino osalela ngo bongo osalela ngo lokoza ya mutu mosusu meza njoto na yo moko ti yango bopeto ti eloko epesako mbongo batela ngo libolo epesa mbongo batela ngo tiango soin ntango mpena papa oyo okota cave boye ayosise libolo boyoki bilengi na bilengi libolo epesa mbongo batela soigna ya libolo na olibela ngongo yango yango oyo vala nayebisaki bino mikolo oyo naza na makambo ya sika bolandaka Odette Maka TV bilengi na bilengi Odette Maka TV na ye na mopepe moko 2022 na oyoka te na otaka nzela na okende na okipe bino te na otaka nzela nga na osa na okende je m'excuse na okipe bino boye te na otaka nzela nga na okende 2022 mambo ya sika 2022 mambo ya sika mopepe ya sika mambo bien bolandaka na Odette Maka TV bilengi na bilengi taka bilengi ko taka nde na bwaka mini amai na bwaka mini bilengi na bilengi na Odette Maka biso ba ngelingi bino mingi